Nabonanga makambo, nabonanga yi, nabonanga makambo, nabonanga yi, mokinzi bobo, mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakobeta na ngai kasi koasaka na kombo na ngai. Babi, désormais site eza kaka moko, Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko, Congo Amerika. Bosabone, bokozala jamais desi. Biso mikolo oyo bilenge ya singa, Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoyaki eye. Otie libaya, bakokata, bakolambela, bakotia kwako. Toye mpenza, bosabone massivement, bosomba basavon, bosavone, bosavone. Congo Amerika TV, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya. Congo Amerika, meilleure chaîne baartiste bazali. Mokinzi bongo, nakobeta na ngai, nakotokisa na ngai yo. Yanga fier. Tabika na loti yo mabe. Loti nga mabe. Ofi na nga kingo na butu. Nga na filenge. Yanga te, bamembre ya bafamille na bino moko, kindoki ya famille na bino siko balati nzoto na nga mpo nabike nga na tositafaka tokanga coin ti coin oyo yango siko bakoti na nzela ya elongi na nga mpo bafina yo, babebisa relation ya nga na yo. Linete oka yango, elamba oka alataki yango, finalement olingo. Yo osaka na bandoki ya Congo na kokopie habillement ya bato. Bandoki ya Congo baa basusi na ngai, bandoki. Ndimi te, tozala mutu nabi, ah, yanga fier te, tozalaka ne bien bongo akebima. Nalota yo oyelanga na butu kobanga yanga fier, yanga fier, kamata mongwele. Nga nabi, ah, yoki sango nga naza na mocambu, nazozanga eloko kolela yango mpo pianga kwanga se kolingi opianga kindoki, obandi mbangu ese nabetela yango, nalobaka ntina kokufa na kotikala kobetela likambo tina mongoka te. Bonjour, bonjour. Oh, prêtre de prêtre. Bonjour. Bidi boy, prêtre de prêtre, ouais. Koto lopango moko te eza te. Parcelle to lopango? Bon, parcelle. Parcelle eza na lopango. Parcelle eza na Eh, ya Willy Musheni. Code ya mboka. +243. Lokola nga asomi parcelle koto ya se, ye mpe azoluka parcelle moko. Ya nani? Ah! Mutu na nga tokotosala ne bafe. Ah! Non, loin de là. Donc so omoni ya Willy Musheni, omoni Moïse Momino. Donc Moïse wana abongisa barange. Donc tosala ekiri na biso ya Bandal. Ye aza spécialité na barange. Robert, ok, c'est là. 200 000, 300 000, 150 000. Francs? Dollars. Dollar. Okote esi na dollar. Oui. Bongo eza mbongo, mbongo ya mokie. Lopango na kati nango ezala combien de parcelle? Bon, na kati ya lopangu ezala na double parcelle. Double parcelle. Ah. Non, batia piscine te, batia mwa jardin. Ata mwa nzete moko boye. Voilà. Bongo bamaneke. Nga na opesa bino makambo ebele. Et puis na terrain na bino oyo, na milieu na bino, je vois beaucoup de femmes. Naoluka mwasi mona abeta nde tour na France. Banduma. Non, ndumba te. Ya de tel. Nazoluka. Mbongo ya moninga no te. Okaka mwasi obetele tour na France. Oui. Ozongi na yo. Atambola Asie mobimba, atambola Belgique, atambola France, atambola Londres, donc Asie. Asie mobimba. Oui. Mwasi akakoma asien. Non, asien te, akoma asiatique. Oui. Basi baza. Basi baza. Basi baza. Basi baza. Moninga. Oui. Moto nabetela Mobutu kope mama Bobila da. Ne me dis pas ça. Omoni moto abetela ma Denise Niaki okoka bafaci. Oh! Yo beta bambata. Non, nga aza prêtre, moto ya mbongo basimbaka ye te. Ngai sikoyo moto. Po moto ya mbongo alanda moyibi te. Aloba nde kangelanga moyibi. Yo somo moto ya mbongo alanda moyibi. Non! Nde nga naza. Donc na otina bino bokanga moyibi. Mais nga na okima mbango te. Ti lelo libala were efanda na mapata. Nga moto nasala kopa. Oh là! Moto asala nyonso. Yo. Oh! Non, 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 apekisa bambata, s'il vous plaît. So obeti su mbata na ambiance Angola. Ah, 200, 300. Tobeta kwaku wana, biso nga naza premier. Eh, Jangal. Au premier mukala. Oyebisa nga mpo tobongisa staff oyo ezala na bar nini mpe ezala mpe mokoni. Patrick Mbuyi. Patrick Mbuyi. Eh, l'homme était son boss. Ok. Il vient là-bas. Paul Mwamba. Papa social bayaka wana. Papa Gidi Likote la guerrière batikaka ah. Londres. Nga pe lokwa Obedi Nzau nouvelle énergie. Nouvelle énergie. Asaka na Afrique du Sud. C'est mon fils. Yes, maman. Bébé ayaka wana. Eh. Yo. Comment c'est ça te? Yo. C'est ça. Okomi na 60. Ozokita mwa teke mokita ozobeta mingi. Mpo ozobeta mingi oza moins. Mpo soki otie moins plus divise yango par 3 ntango odivise par 4 omona okomi kaka na 50. Moins combien? Ah, divise. Tcha divise. Plus divise. Eh, divise eza bongo. Divise par 6. Eh, par 6. Ok, allez. Samedi. Samedi. Totyango le 5, 5 na 5 heures. Le 5, 5 na 5 heures. Eza campagne. Rendez-vous kaka. Rendez-vous kaka. Bon, totya le 8, 8 mois na 8 heures. C'est tosala yango croisade kaka. Totya croisade. Croisade. Mais totya yango le 10, 10 na 10 heures. Non. Totya yango. Ah, moi, il faut pas dire. Ah, ah, ah. Le 23, le 23, le 25, tosala lobi. Tongo ntsana. Tongo ntsana. Tongo ntsana. Totya yango le 12, 12, 12 na 12 heures. Faut ezala bien. Wana midi moi ekozala makasi te. Totya le 15, 15, 15 na 15 heures. 15 heures epeza moment ya moi. Totya yango le 16, 16, 16 na 16 heures. 16 heures. 16 heures ndenge na ozala te. Le 17, 17, 17 à 17 heures. Na prière. Ah, totya le 18 à 18 à 18 heures. Wana de fatigué na zongi. Ah, le 19, 19, 19 à 19 heures. Basi na milaleli. Ah, papa. Nayebisa deya mafilo alongola yo tosupportaka eloko no te yango mona tokimaki tokenda na nganda wana tozongaki na kanti nde tozala lisusu Mama bateatre nde ebele botika baketi bafanda poto ya babino te otala na nini bino kupo ka mama na olamba ngo rekete kaka poni aza otafu nango mpenza. Eza nini yo? Yebisa kulutu aya toza. Wana ona na nsima ngo te ozwi lisusu nsima ngo obambi finalement kolimwa. Oyebi ke mwasi mpenza aki afuta 9 mois ya grossesse, abimisi eloko boye na bamédecin babandaki kobotisa ye. Mingata na abimisi boye ele na ozongi. Natali nakangi eloko na croise, nakangi eloko na croise. Okangela makolo. Po elongi mosusu otie pa boko po elongi eza bien. Et puis ngai mimi nga mokolo obota na ozala na kolia olala te, na ozala ovanda fo namona ekelamu ebima te, nga na ovanda nga na exige docteur. Oke kukolokolo olali ebongo eloko obimisa. Nga na kolongwa nalala te, nasukama. Nga nalongwa bilongo wana naza age. Eh balongoli me nasukami. Osaka na mwasi eh. Nini yango okima kaka? Vino ezaka okima. Eh, a client te. Tobengi ye a client. Concurrence eza makasi ya doso monika moto aleki bani mbangu. Yo pa na terrasse na biso. Olela olela. Sekana. Osota. Eh. Tala, pardon mon cher, ngai eh, naza vilain, mais nde nakutani no, namoni yo su vilain no, namoni yo nga boga koleka yo. Eya siko différent. Oyanga siko ya vilain mo artificiel, yo siko naturel. Nzambe na nga. Yakima kaka. Oui, ba sœur na nga kwa bobi. Ouais, no problème. Pe. Mapa pembe na mibale na nguba. Ah, ok, mapa mibale. Ok. Commune eza elamu. Otala bakomi na ovani. Na bien, mapa oyo oyo ya boule to oyo. Oyo wana oyo tomonaka yango wana na kiosque wana oyo wana. Ya eza ya boule. Ya wana ya boule. Papa ozo comprendre te. Olobi? Oyo etala biso etala basapi. Oyo na cuvette. Oyo te. Oyo elandi te. Oyo kuna te. Oyo wana. Oyo etala biso. Oyo etala bino. Donc, kinko. Pete droite. Droite verticale alors. Eh, nazomba deux pains. Mama na ngai, papa oyo. Totindi eloko te, tonga na tomeli. Te bonga so bapesa ko nasalaka wana mama. Osala bato kuna te papa kende. Te ngai kibaka te, ba ba mosusu libanda ngai nasalaka wana. Zonga na nkosi te pe. Bonga na nyete. Olobisa biso mingi na tolie te s'il te plaît. Za malamu ko tosali yo nini ko tona nyongono nde tolie na bonga bonga penya mimi tikeli kosala wana ko yango ozonga zonga mitala munu akomi so camarade moto tozela lobitangana nazo meki nga na yaka nde nga otata nga te nazo tante nga na yaka nde mobimba. Longwa ah longwa baba nini ngo longwa longwa na bambo mutse longwa longwa ko yana na panzi bilo miki mito sana wana. Tala, oyebi basi eh, eh tabela. Moi appelle. Bongo ba to fimi to to lema kona. Luka na Mama. Eh! Botani mama nga aza o mama. Ni botani nga aza. Naza nga aza ote mosusu mama aza bino moko. Ekokaka nga te. Nga afandi ote mosusu ndenge mama. Totindi ashi biso bière to sucré. Yo etina nga aza ote mama. Oteka nguba. Bana lobisa bato makasi boye papa. Tosala nini? Nga aza ndenge wana te. Nga polisi nga. Nga aza bango te bango baza bango te. Yo moye bafinga elongi mabe te, mpo elongi no mo eza deya mabe. Komona yo boza lokola lokola ibu oyo abangisa bana na butu. Bino bato bafo batia bino na bakage, bato bafutaka mbongo batalaka yo. Bazwi yo na zoba, tia bana baoya baofuta mbongo, baosala séance photo na yo. Yo kasi ni mabino ya supporter ko se bino muso ko supporter eloko lokola yo. Toya na mive. Hein? Tote ba intérêt ko mona landela. Ona kabla funa tinda yo. Abandaka moto mwasi ya motema ya mwasi bolingaka te mpo nini? Avandi mpenza mama naza nerve s'il te plaît mama mama yango longwa Nakobeto. Nakobeto. Nakobeti biso te menga mona kobeto. Wa eloko te. Wa Yoko chaza. Edi makuta tika biloko yo ne yoba. Ma ya la soki ka poussière basula. Papa yeba kisengi longwa mungu kwa yana. Oh na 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 chona ni nakubwa. Na na chona pondu. Obi obi babi. Yao komina mbola bizenge bele. Yao komina nyango. Bizenge bele bele kwa. Ya la na so wa chambele. Kende, tonga kuna. Ah Chantal abenga. Non, nikela mwana ya surprise. Nga wana kete kidiba. Oyo. Non, ya to sola oto. Ya to sola mkia. Eh, ba seba, ba seba. Fanda omelani. Bibis. Yango nako. Ya ozo. Ayo. Yango nako. Ya ozo kuna kike. Ya ozo kuna. C'est bien la police. Homme d'esprit, ça. Abétition. Niato 4 Tosangani makasi bekwani. Bato bafulu ya komela bano liboko na nguba tosala soko batika komesana biso te ko papa bangi bapesi ya komela bano na liboko na nguba omesana ti makasi bekwani. Nanga moto amesana nanga te nanga bakamara te na vie. Tomesana makasi bongo te. Il faut sengaka. C'est ça la politesse. Nga nde namesana na bato facile. Te nga linga yango. Oyebi ya Willy Musheni, code ya mboka. Eh, na mesana ne kaka na facilité. Eh, ya Willy Musheni, 243. Un bon tonton, hein. Ozwi ye, ozwi Moïse Nginumuna. Bato ya bien, Moïse soki abongisa ba range. Ah, ba range Robert, na bandage. Ah. Moïse ya Nginumina. Eh, aza vraiment moto ya mbongo. Bato moko moko. Ah, oui, nango die, hein? Ya ba mibale. Boye azalaki te bosombeli ye. Oh, botamtamtala kota abimaka boye. Na merite te. Naosala fort bosepelaka meyeka te kaka. Yo ndenge joueur osala fort te abimi esimaka te. Sinon ça va. Hein? Wana training Ah, basango namona yango lokola tomeye na Belgique live. Toujours présent. Match eleki bien. Aza gentil Toyebani na ye aza bare atekaka barmania aza bare atekaka barmania bino toza shai yo libele biso ye azotika ne Boni bozoluka moto akokufa kati na bato baza na bomoi aza mosika te aza kaka bozomela na mbongo ya nani oyo bozopanza tozomona awa bamapa bozolia ye kutu tosombeli otindi ya bapapier mouchoir banguba biloko moko peti ntina kamada awili mushe na patrik moto asaka na présidence aza na mapango tomoni anke beta paris biso awawa tobengi tosali biloko grand prêtre oyo tolobaki mpo na bino yeyo eyengatai es likonga ndobo moto ya mbongo tolobaki bokokutana na ye lelo yeyo kizengi oyo aye bana baya wili musheni bata mbongo ebele parci par là. Tokende malembe, tokende malembe moto oyo bino bovandisi biso ye vie na biso yango yeyo grand frère na biso atindaka biso ayaka chaque fois na mesa biso totekaka se vantaka yawe ayebani na baya wili musheni ayebani na bamama gidi likote asengaki biso basi alobiki aza na posa abetala bango kaka tour na France na tour basala mpenza tour d'Asie bakoma ba asiatique. Mais biso. Tolobaki kaka toza na basiere na biso. Mashango bango ye oyo yo biso bango yeyo nde oyo baki tofandisa awa yo oya awa Cardozo Mille esprit. Ayebaki te fai korapele bongo bopetre moto ya mbongo boye. Basi opini motulenga bango bango mibale. Bango ye c'est bon. Botango misapi te makambo asali te epumbwe te ekoma ngai te. Nana fongwami te. Yeye mutu mbongo ngo ye. Mutu mbongo papa. So we boy esiba ekisi. Mutu mbongo ozomona wana. Asibakisi te. Ye mutu abimisi gouvernement oyo asalaki effort gouvernement ebima. Soki ye te na gouvernement ebima te. Bongo eponi. Awa mwasi te. Basi na bango abela bango na poto. Biso tobeti kote. Ye ezali pana nguba. Biso nde tosali commission tokomaki lokola. Eza ti. Bato mbongo bamekaka kaka biloko bongo. Bongo shawarma. Akimi, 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 akimi. Akimi nini? Akimi. Bofuta yango pardon. Abofuta yango pardon. Tala biso na makasi ya kolanda ye mpo makambo asala eza da spectacle. Eza na bino bato bwana mboko mokonzi ya mboka fo abenga ata bajaponais ata banani basala yango. Mobali avandi oyo ata nefekesolote ya 5 dollar ekatana ezana. Ata solo parfum ya akonza bino ke aza moto mbongo lukele basi azoloba bango na poto alati biso kala ngai na age no mpenza kala mbala na ngai kisengi kutu acomprendre. Ezoloba apparence ewa Trump. Nayebi mwana mobali oyo très bien. Oh. Ayaka awa mombala apepaka wese ye apepaka wese akata mpe mbila. Mukati mbila. Mukati mbila apepaka mpe wese ibozolobake ibozolobake oyo aza yango na kamwa mombala oyo. Biso totindi ye mapa tomoni moto abitinda. Heureusement bimine bino te. Heureusement bimine bino te. Nini? Poso kofongwamaki kasi. Nini? Avandi biso deja. Abima na bango te, abimi na nga papa. Abimi na ngai. Kani na ya. Eh? Obi ozali wapi? Ya ya abimi na ngai. Ti mama na ya. Bongo yo opesi après yo abimi no mbala moko. Ti baba ke wa muta mbongo. Nga na wa mbongo na ye. Esali combien? Esali combien? 20 dollars. Aliboli biso pourcentage na biso. Nini wana? Omoni nga na fulu, oyebi nga liboma, omoni nga na fulu. Naza bana lokola yo. Osimanga na nzoto. Sina bana na kikosi. Osimanga na nzoto. Wa nzoto. Mibali boyebi te boyebi mbala moko. Problème ezali naluki yango. Naluki. Nake cité vert. Nazoki cité naluki mpenza jutan sia. Naambia mwambalo botene. Nani? Ti boyebaki yo ata moto ya mbongo ye ndeko ya mokeni boye na boye na boye. Nga nalongolaki mbongo wana, nabimi na nga na ye. Yo bimini na heure nini biso toye awa tomoni ye afali na baba. Bomi ofuta komisa nga sikoyo na po yanga mayanga oyo aza moto ya mbongo ti asedi nga abimi na nga na ye. Ozwi zemi ya yo moko. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Hey, yaya, yaya oye Yesu eh, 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 eh. Pole na nga Yesu eh. abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na nga Yesu eh. abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo zela tongo etana ndokoyeba soki Leya to mpe Rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo belela mpole ya ya mwasi ndoko.